Aya akunda ebembe. Ozolanda, yo moko oza charge ebembe na yo, c'est-à-dire yo moko. Nzungu abengaki yo, tika distraire nga papa, naloba na eza plus important. Ozolanda, na ba moment to traverse oyo, siko makambo tokuti na oyo, il y a des comptes na biso ekomi nango ebele, bazolela ye eh, mais vous bato oyo oyo bino bato oyo bosala à rien, boya ba distraction TikTok mpe lokola akóma ne bazoba ole abani lokola bato lokola bino. Toza na bouillabaisse, osangisa nyonso à la fois, mon abani frère. Lokola bato lokola ba ego amigola, mais boporte rien na communauté, boporte rien mpe na bagaulois, mais bazobanir nga moto nakoteka babie lelo. Sali Irma de Londres, je te sali. Ouh. Ozolanda. Yo koteka Sikoyo, okomisele ngai lokola- Bordi, Bordi, s'il te plaît, Bordi, pardon. Zia, topesa na Ester aloba, topesa na Ester aloba. Bordi, Esther, pardon, Esther ozwa parole. Bordi, yo koteka babiye osi ote bino bato ya Kisasa, biso bato ya Poto toyaka na au secours na bino. Ewo. Non, sarma, ntango nateka babiawa, yo siko yo so ofungala ya live ya Ah, promotion. Bordi. Na omataka live ya moto ya masasa awa. Yangalo. Oza nde kodela te na live ya moto ya masasa. Ewo. Pardon, pardon, ekoma to bino mibale botamisa Yangalo fédéré live, s'il te plaît, topesa. Steven ayaka makambo ya Réseau wati baba les appels du pardon. Steven Mais ayaka eza makambo ya bino Réseau, asala na- promotion ya Bordi. nzembo ya Réseau, esuka Bordi, wapi? Tosa quitte personnalité Steven ayaka te. nzembo ya Réseau, asala yango promotion, ekenda wapi? Aza libre. Nzembo ya Matoi na Réseau ye. esuka na mémoire ya telefone ya Stephen. Ouh. C'est bon, toleka, pardon. Bon. Esther, ya- Esther, loba s'il te plaît, pardon. Le père de jumeau, oyeli mama biya, oyeli basi te, oyeli bamama te. Ndenge aloba boye, dans tous les cas, quand na toloba tout à l'heure, to biso neti nde toza boye, malgré balive efungwami fungwami, toza babranche ya parlement. Pour les parlementaires oyo pour les parlementaires, mama ye baprononciation, oyo badécide basala oyo eza oyo bamona eza bien mpona bango, c'est bien aussi. Mais ngai na ngai napesa juste conseil eza ke bokende kuna na but moko ya kosala promotion. So ekomi par exemple, parce que nayebi ke na cadre ya promotion tokopesa na baidée. Et quand ere topesa na baidée, moko akozala mpe peut-être d'accord te na idée moninga, vu que idée ngo mpe kozala nango mpe bien. Mais par là je voulais dire que so ekomi ere ya baidée, bozala sage, bokita. Pour moi, na conseille bino ke seul but oyo bokendele kuna ezala mpona koincite bato na kosomba babillet, mpona ezala kaka tout ce qui est par exemple kobooster. Mais soki ekomi likambo ke oyo to mpe bopesa na baidée, s'il vous plaît, conseil na kopesa bino, bokita na malembe, bobendana. Parce que par là je voulais dire ke bino bokopesa idée moko boye, c'est par là bakokotela bino, bakozwa bino na motambu na liboko po peut-être base venger, on ne sait jamais. C'est ce que je ne souhaite pas, mais toza bato. Mais seul but oyo bokende nango kuna ezalaka promotion. C'est comme ke pesa idée, yo omoni nde yo opesi ndeni, tika bango. E mosusu yo okoza lokwa na booste boye, bayoki nga na te, napesi idée nanga par exemple par rapport à promotion, basepeli. Mais e comme likambo ya organisation, tosala, tosala, tosala boye, oya kopesa idée moko boye, ale bafungoli yo tiroir, makambo nyonso babombela yo, bandi kobimisela yo. On ne sait jamais. Idée eza nango mpe mabe te, franchement, idée eza mabe te. Comme moi, j'ai dit toujours que chaque adulte nyonso asala oyo ya moni osala. Moi personnellement, je ne juge pas, mais totala baprécaution, parce que supposons que comme oyo apesa baidée qui est par exemple Bordi ou M Gola, je ne dis so M Gola be Junior, boza contre par exemple idée mo Non, boza mpe contre na ndenge mabe te, mais c'est juste kaka ke bolingi bo bo essayer un peu kobakisa mwa pipi na mwa mungo contre idée ya motu moko ya kote kuna. Ale, ça peut tourner mal. Bino kutu, bino kutu, biso mpe nde toza boye na parlement, tolinga mpe te ke likambo boye esala kuna, esala kuna. Ata nga, ata spécial, ata nani, tokoza sur 10, ata 3 4 bakobeta kara, mais 6 bakobeta kara te. Ale, epela moto ekozonga lisusu. Bokende kaka na idée kaka ya promotion, bose limite na bino kaka na promotion. Soki ekomi kaka likambo badébat contradictoire entre bango, bozala sage, bokita malembe, bokende ere ya promotion, bozongi. Moi, eloko conseil na ngai napesaka yango wana. Mais pour le reste, en tout cas, chacun fait comme il veut. Ezala nango kaka na cadre bien, ezala nango ezala côté positif, bopesani baidée, bobooste, bosali promotion. Soki obakisa quelque chose de plus, tant mieux. Voilà, oyo ndenge nabakisaka moke yango wana. Ezala nango débat te, bokomisa yango débat, toolekisa air, s'il vous plaît, Voilà. Oyo na ngai nabakisa mwa moke yango wana. Ouais, ok, merci, pardon, na mwa monsieur kaka nalingi natuna M Gola. Finalement, yo tozwaka ba monsieur, yo tozwaka, oh, finalement, Bordi. Na nalingi natuna kaka M Gola Bordi. Nzungu abengi ye. Ah, Bordi, s'il te plaît, pardon. Tu évolues sur, s'il te plaît, pardon. Pardon. Pardon, s'il te plaît. Pardon, vraiment, Bordi. Totia na moi, totia na mwasi. Mamu tolobela awa eza ba stratégie. Ngai nayaki na proposition na nga, nayebi mpo na nga, eke non, tosomba ba billet en ordre dispersé te, surtout na bato baza mingi na l'étranger, à part France. Bato ba États-Unis bana difficulté, bato ya soki yani bana difficulté, basanga na bloc, ba Karine Kajo, ba Ima, ba Vandam, bango nyonso basanga na bloc, basomba mamo, oleke no elongwaka kasi moko moko, elongwa moko ya masse, elongwa ata mosusu ata 5 cases elongwe, 10 cases elongwe, ezala avantage mpo na biso na timing oyo tokokende. Ngai naye na proposition na yango napesi, malgré natalisi mpe ke no oyo bino bosalaka, oyo biso baoyo tomonaka ke no tosoutenir bino, bato oyo borde babeta bambata taya eleka na live, se golo babeta ba live na mbata Papa, eleka. zela nano yo. Omoni siko Ah. mabe no siko toni naloba, yo siko tokende yo ya koya koya kokende boye te, pardon. Ya kokende boye te, omoni ekotinda motu mpo keno tolobana. Yo Azotumbola yo, Bordi, ozokota na jeu na ye. Non, en fait, Junior, omoni bon, si ça apprend loba. Omoni makambo tokende. Merci. Ekomi sikoyo Mais tika si c'était Bordi. Oh. Steven ayawa attaqué na nga. Attaqué te, apesi avis na ye, Bordi. Apesi avis na ye, attaqué te, ye alobi mpo na ye, aomona te ke intérêt no tosanga tozonga bomoko mpona babiye ke non. On dirait so ok na minute oyo abandi mpe bien, landa Steven alobaki bien. Alobi ke pour le moment Biso toloba te. Ozoloba, Mohamed Juma, na opesa parole, s'il te plaît. Steven alobi bien. Pour le moment ba indicateur eza bien, ba billet ezokende bien. Mais sauf que soki bomoi ke eza avantagé et que no tozala bomoko mpo na nini artiste amoni yango mpe mabe te. Soki mpe monake tozala toujours nde tozalaka, eza mabe te, parce que baconcert oyo tobetaka betaka, tozalaka mpe na bosanga te, mais tosalaka toujours baplein, basold out. Donc pour le moment naomona te ke non intérêt, sinon aussi longtemps toza na même pas na une semaine, toza même na tozaka na 2 jours ya événement, mais tokomi komona ke non, il faut tosala bo bino sikoyo lokwa bato bokendaka kuna eke bokomi kokelia kuna, bokomoyela biso discours wana or ke na mito toza na discours wana te, toboyi te, c'est tout. Na eyebi te ke non, Meleka awuta kuna, aya kote oyo, azongi kuna mpo bapropose mwasi eke azonga su live te, na ayebi yango te. Est ce que toboya Melek? Bongo Junior Buto toboya? Bongo yo mona wa Bordi toboya? Non, c'est tout. Yango kote toza yango wana. Nani, Mohamed Juma mpe ndenge akendaka bakota, akendaka kuna, aza libre, mais sauf que so tokutani na oyo ya biso moko compétition awa en famille, to privilégie nano oyo eza compétition na biso moko nano ke tokende baplace wana, parce que place oyo, place Ester soki akomi yango wana, place ke non, ozopesa baidée kuna osino to towana babiso baidée no mpe na biso kote na biso awa mpo to avantage, c'est bien. Alors soki na minute oyo biso na ngambo na biso tosali compétition ya babilletterie eke tosombi par exemple 100 billets, bango mpe kuna bakomi 100 billets, toke na finale na bango, omoi teke nyonso na ezongaka lokumu, nyonso ezongaka ya artiste kena tozala keno tozala bomoko. Non, kote toza yango wana, bato États-Unis nde baza wana lokwa soi-disant bana badifficulté basomba babillet, bazwi basangani bango to en bloc, bamotivateur, bamama babete ba le père de jumeau oyo aza kodéranger basi awa, bango to basangani en bloc, basombi babillet, batini mbongo kote tosombi, ekolongola ta mosusu 10 cases, ekozala avantage mpo na artiste. Kote toza yango wana, toza te kote ya kokende to mpo tomesana déjà. Donc na débauchage na bino bosalaka wana, na kindumba ya bino bosalaka ya kotambola balive, so tomesana nango, mais problème eza wana te. Mohamed Juma, aloba, s'il te plaît. Papa, kindumba na ngai efutaka nga, kindumba te lokwa efutaka ngai. Nayoki bandeko bolobi lobi awa. Ngai natelemeli likambo ya réconciliation. Pourquoi natelemeli yango? Parce que Mohamed Juma, yo kotelemela yango eza thématique te. Yo pesa bavi na kotelemela yango te mpo eza thématique. Thématique eza babillet, so ekosala tozongaka na bake loba, pesa vi na yo évoluant. Nabi boye, papa, mais eza déjà vu. Ozoswana nini? Yokanga nga. Azoloba makasi, nga azoloba makasi te. Te, bato baoyokanga, bato baoyokanga, baoyoka. Bato ebele kuna, bongo aloba makasi ndenge nini? Yo nga na babi boye, Bordure na Junior Bouton, live oyo eza ya mama na biso Elizabeth, eza mbala liboso na ye afongola. Eza obligé te nyonso boyoki osala kindoki, boti opumbwa nde bokenda kopumbwa epa bata palu, boya mpe kopumbwa awa. Awa tokopesa baidée sur babilletterie na biso ndenge ozosenga tokende. Soki bino boyoluka baréconciliation, nga na bi boye, na minute oyo toza na posa ya réconciliation te. Tona mposani babillet esila. Mohamed Juma, loba moto akokalinga maki, moto akosala mélange ya maki kuna asala malembe, makele ezokoma ya maki aobakisa. Papa, matoi noko to ndeni. Et puis, ndenge toyokana la famille, bagaulois, balive oyo baza basoa deja basignale bango. Bozwa initiative ndenge mama Elisabeth asali. Toyebi mpo tomona lobi mama na biso Esther afongoli live. Tomona lobi Junior afongoli live, tokende. Bokomona M Gola akoya na ba live wana. Mais likambo oyo ya kopleurnicher, oh babloke biso bagaulois, basalisaki boye. Yo ata papa ya bafongoli live okeka pa nzungu tika na. S'il vous plaît, la famille, totika totika makambo wana, s'il vous plaît. Bordure na Junior Bouton, papa Hervé atia yo ari na 40 000 places. Totikala jamais kodéléguer yo na bordure, bokende kolukela, bokende kosala diplomatie na bato ya palu. Boza nanu baindiscipline ti botosala badiplomatie kuna. Ese bofandisaki biso na parlement to na Maison Blanche ke non, nde toza boye, toki négocier, tosala baaccord mpona tozongisa relation entre palu na parlement to entre parlement na maison, palu na Maison Blanche? Bosalaki yango te. Bokei na matoi na ngongi na bino, bango de spécial cerveau na balokoso na bino. Donc bandeko, s'il vous plaît, tolinga papa Hervé. Aloba mabe, azoba mabe makasi. Eza na ye te, papa. Tika sisa. Tosupporte argument wana. Bon, ça va, natikeli bino boloba alors. Kabo oza na argument te, otikali. Amoni ata kuna bazala argument ezena M Gola. Otikali, loba, loba. Bodi nga sa M Gola elobo M Gola loyi basalaki calcul, batali to en tout ozodevoir bango 5800 euros. Sikoyo ozopesa bato ya pambala pambala, yo ozodevoir bato mbongo, papa, tika ko. Wana eza problème te. Wana eza makambo, eza mama billet te. Wana ezalaki makambo, eza makambo interne etali biso. Tozonga makambo eza ya Ferre. Bon, Gino, Gino, M Gola, wana eza makambo, eza makambo ya Wana eza mambo ya Rawbank. Eza mambo affaire ya problème te. Tozonga makambo oyo eza mambo ya billet awa. Na minute oyo toza awa, na minute nde toza awa, yo Junior Bouton, yo moto oza initiateur ya bato ya koswana. Na minute soki ozwi mpe, na minute oyo olakisi soki non, na place boye babillet eza nombre boye, ekeno batindi baza na difficulté ya kosomba babillet, tolakisa bango koma kosomba. C'est ça, tona besoin ba initiative ya bongo. Tolingaka te tostane, tozalaka place mo totourne tourne keno bona, parce que na minute ana yoki bino mo avant na mata bolobaki keno bato ya bapays mosusu na bacontinent mosusu bana difficulté ya kosomba babillet, tout comme bato ya Amérique na bato ya Londres na banini bona. C'est ça ni père de jumeau, soki mpe asomba billet nayebi te, mais kokomela bana basi awa na bacommentaire azokoma ok bango ye moto ana États-Unis kuna aloba na biso malaika moto matisa eza te. Mpo so tomati malaika eza kwa live, eza kobwana na kati ya avion bacheke non, sans téléphone live eyo akumba pamba. Mutu mosusu aza, mutu mosusu ya Canada aza amati alobi. Toya biso toyoka ba feedback ya bandenge wana mosusu mpo toyeba comment on veut, on va faire les choses, la chose plutôt. Apparemment bazaka bloqué ti lundi, ti lundi apparemment. Ah voilà. Sinon toloba nano, toloba nano. Zela, zela, zela. Apparemment, zela, zela, bordi s'il te plaît. Mohamed Juma, yo oza na Italie, est ce que na Italie mpe bona difficulté wana? C'est ça, to évolue. Bon, mutu moko ya Canada apa Nalakisa bino billet na nga. Zela kasi te. Mutu moko ya Canada aza awa apa malaika, soki azali amati alobi apa Chimene Kwanga, soki amati aya kumisa ndenge ya Norvège kaya alela nde bapackage. Norvège iye aza iye aza mutu ya Canada. Non, en fait Ah ok, iye aza intelligence artificielle ya Canada, amata aloba soki mpe. Mutu mosusu aza te, mataka malaika mosusu ya Canada aza te. So mati malaika, so mati malaika obandaka, tozalaka tobanda depuis na Facebook. En fait tosola makambo, so mati oyo tobanda na YouTube, tozonga na Facebook. Donc toloba oyo eza plus important. Donc omoni Mkola aza gauloise, aza gauloise. Mohamed Juma, Mohamed Juma, babi kolakisa billet te, ekata live. Babi kolakisa billet te, ekata live. Mkola kolakisa billet te. Ekata live, tika kaka. Sama oyo mpe tika naloba nano, pardon. Ozoloba na yo, s'il te plaît, bordi na fédéré quand même, bordi. Bordi, bordi. Bordi, Bordi, s'il vous plaît. Réalisateur, réalisateur, pardon. Motion nano, motion, pardon, naloba. Mais yo finalement, bordi, tika, tika mignon aloba, mignon aloba, s'il vous plaît, napesi parole. Bordi, Bordi, na live na yo otiaka ordre. Na live mpe ya bato lingaka mpe ordre ezala. Toza na wenze te mpo ke yo obanda kaka koloba olobana. Na live no ezalaka ordre. Na live mpe baninga lingaka mpe ordre. Bon, concernant eloko nga naolinga naloba ke ndenge efale ke no tosangana ou soit ke tokóma eloko moko ke non, mpo na ngai bato na bato basalaka promotion na ndenge na bango baosala. Oyo eza très important, eza juste kosombaka babillet. Objectif eza yango wana, eza te ke non parlement tosangana ou soit ke na Sénat ou soit ke côté ya Maison Blanche basangani o non. Panel nyonso oyo ke moto nyonso afungola panel, juste toza na posa ya promotion, c'est tout. Imagine ke ntango ke bino boloba ke non tosangana, bobosani ke après lobi nango bamakambo mosusu ekobima. Ntango makambo wana ekobima, ekoluka koswana ezonga lokwaki. Na moment oyo tozoswana te, na moment oyo toza na posa promotion. La famille, s'il vous plaît, motu na motu asala promotion na ndenge na ye. Lokwa Bordi, Bordi osala promotion na ndenge na yo. Eza te ke yo Bordi oloba ke non, lokwa ndenge na osala promotion, tosangana na Siga, tokomosala promotion place moko. No, Siga aosala promotion na ndenge na ye, yo mpo ozosala promotion na ndenge no. Objectif eza ke non, motu nyonso efali azala na billet. Eza te ke non, soki moto amati na panel, lakisa billet, lakisa billet. Non, soki ke motu oyo aza na billet na ye, yo olakisa billet mpo ya nini? Imagine okwa ngai ke non, nasala déjà réservation na nga déjà billet, namati na panel mo bandesanga no mignon, lakisa billet. Est ce que moto wana déjà asombelaki nga billet? Non, osombelaki nga billet te. Nga moko nasombi billet na nga, nga moko nakokende makambo na nga, mais nakopesa nde baninga ke non, s'il vous plaît bandeko, bosala effort tosomba babillet mpo ke babillet esila. Toza na classe te batimisaka mutu na mutu non, leka liboso pasi boye mpo tomona. Non, babiloko wana ezozala mwa bien te, ezozala vraiment mwa bien te ke non, mati na panel, lakisa billet. Yo sombi kutu billet te, bobandi bango kocritiquer mutu wana: ah, yo osalaka kutu te, yo osalaka boye. Non, eza bien te, eza vraiment bien te. Bagolo totika bamilimo wana, esalaka mwa bien te. Mpe bamakambo mpe ya lycée, bosangani, tosangana na bapanel, mpo na ngai vraiment, bon, wana masi elonga na omona yango eza bien te. Olobi nango makambo mosusu ekobima ono Mohamed abengaka motu kingani na TV, Junior abengaka motu kingani, ebakisami lisusu. Soit ke bato na bato basala promotion na ndako na bango, mais babillet nde esila. C'est ça, eza vraiment bongo. Question na question moko, pardon. Question sikoyo tuna oyo aza invité na yo, yo journaliste ya invité na papa na ngai. Ah, Nzambe na ngai, ayo no matita milimo mabe. Mais ce que je tuna question ya pesa fina, yo tuna question ya invité. Tokocontinue, tokocontinue. Non, c'est ça, t'inquiète, tokocontinue. Nayoka namoni na bacommentaire mingi bazobenga motu ya bibishi. Eza na lango ya bibishi, nazocomprendre te. Non. S'il te plaît, pardon, Junior, wana pardon. Pardon. Namonaki kaka. Très important, yo komi na makambo mosusu. Donc le père de jumeau omati mpo olakisa so vélo to olakisa soki eno bino bato États-Unis bokosomba billet te. Oso ozokomela mama na se mbangu. Je respecte les femmes. Babillet toya besoin concert mpo bamama na orespectaka bakozala na concert, parce que bito komata yango mate neti nini. Naloba te, aza ndoki, aza ndoki. Soki nalobi naza ndoki, toala besoin bato États-Unis mpo boyoki bona difficulté asomba billet, mais na se na commentaire ozokoma na koma na awa na amani. Siko omateli bito, omateli neti na mito toama billet eza nini? Queen Amani, kende olala, kende olala bébé, je vais t'appeler le soir. Ah, donc mati mposa déclaration no oyo ya moto akelala, okobenge na poko. Kayinga micro. Bordi, loba. Bon, naoloba mpenza, naozala mpenza clair. Nde nazoloba boye, M Gola na yo okende mpa nzungu na ngai na moto bozotraiter ngai ke nazokende kosala réconciliation epa famille na nga. Moto nde bakopesa ye défaut nani? Bordi, ozongisi. Zela nano. Botika naloba. Eza maloba na ye te. Eza maloba na nga. Sikoyo mabe na bino, mabe na bino bato bobandaka soki nalingi na succès. Bordi, tozongisi oka wana kaka. Zela nano. Mais Bordi, Bordi, s'il te plaît, mon frère. Tonton Bordi, to évoluer quand même. Boumeli place wana trop. Boki, bozongisa ya S'il te zonga plaît. mwana wa. Bozongisa, a mwana wa topesa biso Bordi bokita ye te ko Bozongisa. Bordi, s'il te plaît, ndeko. Eza live ya nzungu te, Junior. Junior, eloko Boza libre, Bordi, ya kokende place bolingi kokende. Boza libre, mais tolobi ya tour oyo. Lokola babeti oyo bambata eleka en direct na live ya tour Nani? oso babuki ma Bordi, s'il te plaît. Ya tour oyo koloba te, mais le problème ane tosomba babillet. On a tozaka na dénominateur commun qui est Ferre Gola. Ye nde na minute oyo tomati atolobela le dimanche. Na Sam, minute oyo ok. Zela, zela Bordi. Sama, Zela Sama, Bordi, yo s'il mpe te plaît. ozogérer live, ozokitisa nga, pas de Nga problème. nakitisi yo te, Bordi, s'il te plaît. Nga nakitisi yo te. Toza na dénominateur commun qui est Ferre Gola. Ye moto asangisi biso, ezala extrême gauche, ezala extrême droite. Donc na minute oyo nyonso toloba awa eza mpona bien-être ya concert oyo toza nango besoin. Certes, toza na besoin tosala sold out, ezala mpena certifié na timing moko bien précis. Ata tokobeta babordi, mais tozonga na sujet, tozonga na masolo. Yango ndenge esangisi biso awa. Eza dimanche, tozwi te kose divertir, mais en bien na makambo oyo eza mambo ya billetterie. Mohamed Juma akende place akendaka, mais atiere azongi na ndako na ye, tondima ye. Tuko mpe bino mpe nde bokóma kokenda palu, toboyi bino te, boza babienvenu. Toza bino na panel awa. Biso mpe oyo tomoni totikalaka na ngambo, totikala lokolo moko, toza mpe libre. Le père de jumeau mpe amati awa, alakisa velo na ye mpo asola nde na bamani na se, aza libre. Certes, mutu neti na minute oyo toboyi nde amata awa na minute oyo mpo live ekóma na pilotage, pilotage automatique eza malaika. Mais soki moto aza na Canada, moto aza na États-Unis, amoni alobaki no baoma na difficulté asomba billet te, apesi avis na ye, après on passe. Yango wana toza besoin intelligence artificielle. Babi kozala na Canada. Sama. Kozala na Canada, est ce que bona Ah, na Canada, ye wana. Sama mpe Ye wana olobi mpe na ebele. Canada. Bon, Junior, Sama, bokopesa mpe parole, s'il te plaît. Junior, pardon. Naloba, ok, ça va. Mais père de jumeau, Canada je mati, pense moto que Canada mati. Je pense que ozotraite bato ebele basi, mais il y a des voices oyo parfois na Congo mpe odraga na yo, mais ebima nango te, ekala nango. On pense ça et donc père de jumeau, tosolola. Ngai nasali nabi makambo ya réconciliation te. Ngai nalobi makambo ya réconciliation te. Ngai nalobi boye: moto aye na sujet wana ezalaki salama na Migola keno live ebongaka promotion koswana, ebongaka promotion koswana. Ngai nalobi oh, tokoswana na nani? Ono il faut ebongaka parlement baswana, sénat baswana, Gola. Ngai na ye nazwi parole, nalobi à l'instant Bordi, moto asala eloko te, aya aswana na ye. Parlement, moto asala eloko te, aya aswana na ye. Objectif eza toteka babillet, toteka babillet. Elobi te ke ngai naokende na Gaulois Forever ou bien nakende te, tandis que Gaulois Forever asali nga eloko te, tandis que sénat asali nga eloko te, nga nasali bango mpe eloko te. E na moment oyo nga naza concentré naoteka babillet. E yango napesaki exemple keno même si yo na ndeko na yo, yo na ndeko na yo bobebanaka, bobebani, mutu moko ya libanda aya bambe libanga, yo telemi otika ye. C'est-à-dire quoi? Il y a des comptes na bacompte na biso oyo eza bloqué ebele, esalaka papa Hervé promotion. Gola Foref basuspendre ye, parlement basuspendre ye tutu. Mais hier nga nayoki baotanga nkombo ya parlement, baregretter mpe. C'est-à-dire quoi? Il y a des choses oyo eleka entre biso na biso, eza bakanda moko te ke tokutaka baconcert nga na tobola motu mbeli, rien. Olobi nga nalobi. Ozopatauger, ozobaluka place moko. Non, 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 le problème, ça matika nano, tikela motu. Mais tu suggères quoi? Évolue, mon frère. Mais tika, mais nazokende, est ce que naoreculer? Oh. Naoreculer te, nazo avance ti. Ozoreculer te, ozo avance. Nazo avance ti. Ah, tikala nakende, okokitisa nga et après bavoice obima après. Donc voilà, et ndenge toza boye, nga C'est ça. Ah, père, nde naza boye, naza na besoin te ki na makelele ya esta naswala pa na besoin ke non. Tosomba babillet. Papa Hervé, Gaulois Forever azala fort, Sénat azala fort na promotion, Parlement azala fort na promotion, mutu mutu azala agarde bani na, mais nde batiraillement ezala te. Mutu oyo ngai naza na besoin na ye. Batirama ekomi oni bordi. Zela nano. Awa batirama bordi ko bordi. Oh. Sama. Yo pesa batira yo komi nani? Changer na kombo. Kita ke modifier kombo na. Sama, sama. Pardon bordi, omo Sama, s'il te plaît. Motion, motion, naloba mpe ko. Naotikela yo, nakita nanga soit prochainement yo so. Oza modèle te kopesa bato, oza modèle te kopesa bato, oza donner leçon bordi. Ekomi lokola oza modèle te, donc tika bato mosusu meme te. Sama, sikoyo so nalingi naloba mpe botika naloba. Oza modèle te, le père de jumeau loba. Bon, bon, na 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 OK. Na cité non père de jumeau, bakokatanga maloba na pardon. Po a bino koma, il faut respecter kaka bamarie ya basi. Bon, ozoba bien, ozoba bien bordi, azobanga ba voice ebima. Bordi ozoba bien. C'est ça. Soit nakendaka pa Irma, nakendaka pa Marcus wana navandi nanga. Ata bobengi nga bakombo. Donc voilà. Et problème eza nini, Sarama? Quand to Chris wana no otanga fongola live. Ah, bordi loba mambolu bako. Bino mbale putain. Eh, donc voilà, problème eza nini? Toza na concert. Ngai tomultiplie ka baeffort. Parlement so balève ezongi, parlement asali asali awa. Soina mpe asala balive na ye, Gola Forever asala balive na ye. Bordi ozotanga basena awa, bango batanga bakombo na biso te bordi. Orandi compte ke so totikeli ka Sarma na bordi. Olala awa. Ozotanga basena awa, totanga basena te, toza na guerre te bordi na basena, otanga kombo na pamba bayokata live pamba, bayokata ngo pamba bordi s'il te plaît. Ozotanga kombo na bango trop aussi longtemps que problème ya live eza keno biso na bango. Tozonga na makambo ba billet. Na naotikela osala pardon. Même Rwanda na RDC basolaka te, babutisanaka. C'est-à-dire basolaka mpe, Rwanda yebi ke RDC vavaka, babutisaka na bana. D'accord? C'est ça le problème. Makila etangaka, mais ya biso makila etanga te. Donc ngai, moi, mon problème eza ke non, mon problème eza nini? Na ta oyo idéologie bino bozoyela biso oyo osala mazomemela na question claire. Oh non, eh, promotion affaire ebongaka toswana. Eh, toswana. Bordure, bordure, question. Stratégie nini, stratégie nini olingi sikoyo maintenant bato basala mpona achat ya babillet? Passons situation wana, parce que tosala du sur place, on fait du sur place sur la même question, sur le même truc, ozosongelaka makambo. Maintenant stratégie nini? Parce que toza na moment ya prévente mpona Accor Arena, en attendant que bafungolela biso billetterie normale qui sera le 9. Maintenant stratégie nini etikali pour que to augmenter bah, achat ya babillet maintenant avant que le 9 ekoka? Parce que le 9, c'est dans quelques jours, mais maintenant là, on doit faire comment? Il faut tosangana, il faut tosala nini, il faut faire bah, soki bacagnotte ezali, soit on fait pas de cagnotte. Donc bastratégie ya bongo nde il faut tolobela. Ne restons pas dans le truc oh nani nani kingani, oh Maison Blanche, au Parlement, oh nzungu, soki nani nani. Non, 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 c'est pas l'objectif. L'objectif est que topesa bastratégie. Maintenant stratégie eza nini mpona baachat ya babillet maintenant? Voilà, merci. Ça, ça va. Maman, maman, maman Elisabeth, nayebi ke non, et eza na baparti pris oyo ezalaka même na gouvernement. Nazo répondre, nazo répondre, nazo répondre. Eza yango nafingi te. Même gouvernement Félix ezalaka batiaka kaka poste mama Denise, mwana na ye intel, c'est normal. Et bongo katanga mpe maloba, puisque nayebaki, puisque moto abandaki sujet wana bokataki ye te. Et na moto na répondre lokola naza na ngai Martin Fayulu, nakomaka bitambola tamba mwa borespecte nga eza te. Ah mon Dieu. Donc voilà, nakomi kaka nakende kaka baFrance 24, nalobaki nazalaka pouvoir, nazalaka président, mais yango oyo na répondre bopesi ngai espace te. Mama, mama Elizabeth, ngai bastratégie eza ebele, stratégie mpe ezangaka nango te. Père, yo kopose ngai te, tandis que yo moza semeur de trouble. Ozolanda, ozolanda, yo kopose ngai te, puisque yo moto okomisi bamakambo oyo. Problème nanga eza nini? Nawa mpona koloba mpona idée ya question mama Elizabeth aye nango, ngai na kopesa kaka idée mpo so lobi natanga kombo bosilika. Stratégie wana nakoloba kaka. Esa ya yo kotanga ya mutu te. Obengi kuma Elizabeth six fois mais stratégie obima kaka te. Mama Elizabeth, mama Elizabeth. Ngai eza boye. Ah, Steve, yo ko imposer nga te po olalaka 5 heures tofungola live te. Biso nde bato tofungola live. Nakopesa sikoyo nde bato bafungolaka ba live. Na bato ba participaka ti 5 heures. Après baye. Eza ba eza ba eza ba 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 barbouche te ou nini te. Donc voilà. Donc eza boye bato oyo ba bloquer oyo ba compte na biso ekozonga. Vraiment tosala ba effort chaque panel bazala ata na ordinateur na bango moko ya kosala promotion ya makasi so toza kaka chaque live baza na ordinateur mpona koteka babillet la tokokenda biso kitoko e bino bagaulois ya bitambola tambola oyo bolinga kodefendre Ferre na Top Congo, oyo bolinga kodefendre Ferre na RTNC, mais RTNC eyebi deja ke Ferre asala mosala deja bien. Bopemisa nao ba RTNC wana oyo bokendelaka. Toza na besoin tosomba ba billets na biso. Chaque Gaulois banda kosomba ata 2 billets, 3 billets. Esala yango kitoko. Bato ya maboko makasi. J'ai mon mari, on a na billet, oyo tosali cagnotte. La bozela nao nsima bato baya kosenga mpe babillet bozela nsima donc to se mobiliser parlement zala na life na yo sala promotion ekenda mosika bozala na ordinateur boteka babillet ekosala mais idée na ngai ezaka chaque gaulois sala ne fils kasomba ata deux billets mais tona biso teke tosilisa nini wana avant avant janvier ekosala mpe kitoko ekosala mpe kitoko ta nini parce que na mitoka moko nini dor nte eza kosila yo soko soit toyebi tosisa nini faut opesa oyo nyonso oloba yo c'est du déjà vu c'est déjà mais zela nano oh. Sarama sarama omoni siko ntango na koloba mama Elizabeth makambo tozoloba ah, pesa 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 pe ya des jumeaux pesa pe ya des jumeaux okoloba yo moto ozoloba bordi azopatauge zela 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 pardon bordi na minute oyo gola nyonso makambo tozoloba na ya sika eza te na kiti mpo na mona deja wana naza na ngai euh, naza na ngai deja euh, mal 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 entouré deja mwana nabenda naloba eza te donc mm. euh, bordi bordi zela zela bordi bordi oloba bien moni yo moni oza na kin bordi osomba déjà billet déjà billet pona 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 poto pona concert ya poto biso nyonso toyebi yango sans mako azokata maloba nani asombi billet te asombi nano billet te azokata kaka maloba pour rien loba osomba makambo yo osomba daa billet oleki sama osomba daa billet problème te bordi loba sisa maloba non na bopesa bato mosusu parole mposo maloba na ngai ekoma nango Ah, so bapesi moto mosusu okata mpe motu te so bapesi eh, donc voilà mais okata mpe non mpona donc mpona koclôturer juste que non 12 malais 12 malais pardon zela no machine nsima no yo bokitisa yo yo zela na koya nsima kosala yo yo kosalaka tuna Ah, Junior Buto, s'il vous plaît, pardon, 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 bandeko, bandeko, pardon, pardon. Intelligence artificielle, intelligence artificielle, intelligence artificielle, zwa maloba, pardon, s'il vous plaît, pardon. Eh, papa, zuwa yango ntina niveau akopimela ngai liloba. Eh, bapesi ko maloba olakisi velo ozolakisa mani velo bapesi ko maloba olakisa velo siko bapesi moto mosusu okomi suwa na yo olinga mwasi na kinshasa wa bato balobaka yango te buloji ekoti awa pardon buloji iya naloba nao s'il te plaît ndeko na ngai s'il vous plaît pardon naozala na nga kaka mokuse après oloba nao euh, donc nga na nga naloba boye merci d'abord mama Elisabeth ba live oyo moko ezala ba thérapie naseki fort bon bordire kobosanaka te chaque fois so omoni spécial cerveau fo napelaka ye likambo ya voice wana bon na nga naloba boye ngai naomona il faut tosala stratégie oyo oyo boye parce que toza obligé ya kosala sold out na temps record selon challenge place bamemi yango alors mpona kosala yango guerre ya liboso so otali monguna remarque que mpo alembisa gaulois azo bongisa biso kote visibilité visibilité c'est-à-dire ba haute ou bien ba live ya minene oyo nyonso esalaka ke gaulois ya monde entier a comprendre ke promotion ezali basotise bango alors na nasenga na ba haute wana soki ka bazeli ke non ti tiktok akoya ozongisa bango. Visibilité soki elali, elalisa promotion. Ce qu'ils peuvent faire c'est quoi? Bakoki kosala ata mwa video moko ya moke, ba haute wana ba créer ba compte ya sika, babwaki video wana. Par exemple, Irma de London, natalaka ye makasi, a mutu moko boye soit posté dans une heure du temps, natalaka déjà nombre de vues oyo ye asalaka. Soit récupérer par exemple vidéo bien message à Maison Blanche que non nde eza boye naza bloqué koto na fongoli na boye a reposter na nini na ye ba gaulois nyonso oyo batalaka ye baoya et puis permettre Maison Blanche et les autres bafongola. Premièrement, visibilité eza arme ya liboso. Deuxième arme na biso mpona koresir makambo oyo, motu nyonso oyo déjà asombaki na prévente, motu nyonso asombaki deja na prévente, soki aye asombi lisusu ne fût-ce qu'un billet, ekozala vraiment réussite totale. Baoyo basombi nao te lokola basarma azosala zuwa, soki toye tosombi lisusu le 9, j'espère que tokozala na résultat moko ya bien. Stratégie oyo nga namoni ya kosala yango wana, bato nyonso oyo babloquer bango bacompte, bameka kosala mwa video, batya wana bagrand banini banini bacompte ya minene nde na oti mentionné Irma Bordire, soka bareposte nini na bango wana, ekopermettre ke bango bafongola. So bango bafongoli visibilité wana nde bazoluka bakweyisa yango na miniti oyo biso tozoperdre kaka kota visibilité, monguna azosepela. C'est ce que je voudrais dire là. Merci beaucoup. Ah, alobi alobi makambo ne eza limpide, eza tellement kitoko mingi lokola eau potable. On passe, c'est ça, on a besoin boye intelligence artificielle. Asombi da billet, asombi nini billet te. Eza problème te. Intelligence artificielle, à vous la parole. Babi ozala na Canada. Nalakisa. S'il vous plaît, babi ekata live perde. Nakoloba matalana. Wana eza normal. Babi ozala na Canada, est ce que bino na Canada Moluba papa. Ah Junior, s'il te plaît. Babi, bino na Canada, est ce que vous après la difficulté babillet ya kosomba babillet en ligne, c'est ça? Oui, difficulté ezali, mais une fois qu'on insister ou soit changer navigateur mosusu, oza no mpe na possibilité ya osomba. Mais actuellement, je pense que soki oza neti na Chrome, obandi ekobanda owumela ti temps ekos'écouler, osombi mpe billet te. Mais le mieux à faire eza nango kaka kotia baadresse ya France, eh. Motu moko mpe okocréer no adresse na Google, otape adresse ya maison moko, parce que eza billet koya nango na mail, eya nango obligé te otiaka adresse moko oyo fo nani ya billet. Donc la plupart ya bato mpe baosala na bango bongo, atia adresse, atape kaka na Google, amoni adresse moko epe atie na ye. Ok, donc par là eza nango mpena handicap te ke no soki omoni ke no boneka ndeko intelligence artificielle alobi alobi. Certes, bato ya Kisasa lokola bino nde boza wana nde bozala mobondo mpe na Kisasa, bosangana bino tout, bozala bino nyonso, botinda mbongo na bino en vrac, mpe botinda na parlement obe, s'il vous plaît, mpe botindi yango na bakote mosusu, tosomba babillet. Toza na besoin babillet elonga moko moko te, mais na place oyo ezalaki 20, 20 case, ezalaki 20, tolongwa ata 15, etikali 5, tolongola yango bongo bongo. Même si bokozala te, mais tomona mpe soutien oyo biso tozala yango na bino. Olokola botindela biso bapondu te, bamanioko te, baoyo bakimbi elongo te, mais au moins kote babillet mpo eza ya concert ya moto asangisa biso Ferre Gola, bosangana mpe kuna, tout fait nombre. Ata so boza 20, botindi ata mbongo ya billet moko, eza toujours honneur ya artiste oyo tokumisaka. Tomona yango mpena kota, bozala mpena mobiliser bino tout en voie mobondo. Ozwi basigale, ozwi babordure, ozwi babelvede, boza eza ebele ebele, batesha boza ebele ebele, bosangani, bozwi, botili mpe mbongo ya bino kote oyo, c'est ça. Bato ya Canada mpe oyo aza na difficulté, bomoni mpe so bosala, bosangani na bloc mama Chimene Kwanga, baintelligence artificielle, Malaika, boza ebele ebele kuna, bosangani na Afrique du Sud, Francine, Francis Masela oza mpe kuna, bosangani na bato boza kuna, basili ya Aigle Noir, bozwi, botindi. Donc c'est un peu ça. Na France mpe awa, bato bamoni bakendaka misala kwa baamani, omoni ka wana tante oluki Junior Buto obi oluki de père de jumeau, bosangisi mbo. Bato ya Suisse boza mpe kuna, la mère de fille, tozala bongo, tosomba sikoyo babillet en vrac mpo todiminue mpe baplace oyo eza vide na vrac. Ezala bongo, traçabilité kozala, je pense bien na baoyo bato basala yango, traçabilité kozala. Et puis omona mpe ke non, tolamuki lundi, mardi, bakasi pene elongwi 20 mbala moko, tolamuki tolongwi mbala moko bo mbala moko, esala bien. Mpo na ngai, eloko na kosuggérer yango wana. 12 Malin, zwa parole s'il vous plaît. Merci pona parole. Nga na mati kaka po nazomona ondire bozobanga mutu moko banda akanga bino en otage. Ok, il faut bo évoluer na makambo oyo eza nécessaire po live ezala connecté na bato tout nanu bazwi nanu ba ba billet na bango te. Bopesa ba idée oyo eza oyo eza important. Mais a bloquer bino lokola Fatshi a bloqua Congo, bozokoka kokitisa ye te, bokoka kokanga ye micro te. Aye kosala pilotage na ba dernière intervention na yo oyo outi kosala awa e na biso na France awa mutu moko te aluka Junior Bouton mpo Junior Bouton akotindela yo na poste ekokoma te. Moni tala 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 mazoloba tala tala. S'il vous plaît, Junior, ozwa pe ozwa maloba yo po recadrer. Bongo papa mati mbanda na mbanda na nga live mona nga tokosola bien ndenge. Mbanda na côté melek pesa vino ozo sujet ba pesa Junior Bouton te bosiko ba pesa admettons ba luka ba adresse na France ça te évolue. Na France awa oyo ayebi te kosomba billet oyebi kosomba billet te ba compte eza ebele oyo okoki kolanda mpo balakisa yo kosomba billet ya jo azali ngai nazali eh, Mobutu azali aza na France e toza ebele ye moko mpe special cerveau azali toza ebele awa. Ngai te ngai namonanaka te kotia ngai te ngai namonanaka te pardon. Soki yo koyede bango te omonanaka te biso tozali mais bomeka na junior te parce que ekoya te na, na poste bon ngai ide na ngai eza na avance po na ezali papa ide na ngai eza ke Soki tobandi kosala ba live tozalaka vraiment na sujet oyo baninga batie koya te ko embrouiller baninga. Tovandi wana tosali promotion na biso. Ebele ya ba live na biso oyo toyebi ke bafongolaka ba sotise tango. Donc ba ndeko oyo bazozwa relève neti ba Elisabeth as afongoli boye mpo nayebi ke fo ezalaka spécial cerveau moto atindaki fongola live mpo ye alandaka bato na ba PV fongola live ko kuna bafongoli te donc lokola afongoli live boye donc eza important tosolola masolo mpo bakobloke ye te mpo ye nao asala ba live te donc toya tosololi live nini masolo na biso ya babillet tolakisi baninga ndenge nini ya kosomba babillet toyebi ke tozala na basere na biso ebele awa bayebaka kosomba babillet te ebele bayebaka kosomba babillet te ebele mpe baza na badifficulté bango bazelaka kaka bafnac babillet physique banini tutu misusu mpe bazelaka kaka le jour J oyo eza temps oyo tokoki koprofite tolakisa bandeko ndenge nini ya kosomba babillet bakende kosenregistre e basomba babillet na bango le 9 wana ntango ekofungama bakozala na facilité parce que soki deja osalaki deja prévente na yo soki obakisa billet le 9 okozala na facilité parce que oza deja enregistré mpo ozwa billet na yo ata nini site ezokoma kobegie mais okozala na facilité ozomona donc totika nanu koya koambrie o oh, intel il faut tokende toyokana intel il faut akende koto avi ya motu eza avi ya motu akende upa ayokana upa etali ye baoyo bakendaka mpo na profit toyebi bango epuis ntango bakendaka bayaka kolela e biso bato oyo tokendaka tozala na profit te toyebani ata bamisusu bayaka na nsima bayaka kolobela biso oh, eh, toyebi oke kuna otie boye osali boye etali bino te etali kaka biso moko donc bino mpe boluka force na bino nde bokosala mpo bose reconciliaka na bato oyo bobebaka na bango donc biso toza na ba toza na baforce na biso toza na baide na biso toza na bamanière na biso bastratégie na biso tosalaka ndenge nini tokoki kozala uni na bandeko nyonso tu tobebani alors ya misato eza ke temps oyo en tout cas eza temps te ke mpo babiye etekama il faut kaka toswana mpo babiye etekama il faut kaka todiskute non wana eza molimo ya satana molimo ya mabe ya mabe mpena molimo bawangila bolingi kokotela biso yango toboyi yango en tout cas toboyi donc lokola mpe eza nango chacun na panel na ye azosala makambo na ndenge na ye azoteka babiye na ndenge na ye bakosomba na ndenge na bango donc totika ekende kaka bongo soki bakosomba babiye ke bazosomba babiye na nsima bakokabola bato eza ndenge na bango donc ndenge moto azosalela toya nano koimpose te. Toya mpe kotelemela te, ah, batika kosala boye. Donc basalaka oyo bango kosala, biso mpe baoyo tozosala ba, donc mutu na mutu asala stratégie azosala. Mpe meleko kaka problème ya réseau, mais ozosala. Oyo eza important eza kaka ke babillet etekama, tobeta sold out, c'est tout. Donc stratégie tout oyo moninga azosala mpo billet ekende, to encourage yango, billet ekende. Oyo na ngai naloba yango wana, toprotégeaka mpe live, totapotaka, totindaka mpe balion awa. Soki namoni kaka tonton Promo afungoli, omona bango nyonso bake kuna, bake kobwaka balion, bake kuna koseka, bake kosala nini. Botikala kaka na tonton Promo ti, parce que bozalaka na tidinet, bozalaka soki na nani, botikala kaka na tonton Promo. Mokolo tonton Promo bakokende na koluka bino mpe kaka po bokendaka kuna, bosabone, botiaka balion, bokomi bamodérateur, bamodératrice. Mais ntango ekobeba, ekomaka bokomokima. Alors oyo eza important, ndeko afongoli live aza tonton Promo te, aza Gaulois ya solo, aza intel te, aza o artidinet te. Yaka wana na live wana, tapote na se. Soki okomata te, otapote, osécurise live, parce que bas live na biso ezozala signalé ndenge eza boye. So Elizabeth asote, esili, esili. Donc totapote na se, totindaka banini oyo mati osala intervention bien. Bolakisaka mpe banini te, babillet mpe te, parce que yango mpe nde ezotinda bainstruction ya balive. Donc to oyo nga nazali nango mposa yango wana. Ok, merci, merci, merci Melek. Voilà, to besoin d'intervention. Soko boye pena moto kwa Melek anobotolaka basi te, ndenge nini amati aza alobi tellement clair, apesi bambodi normal. So abotolo mwasi ako oni koloba makambo na yo, makambo na yo kaka, papa. Papa, ngam na mwana motu te. Ah, papa na ngai. Papa, ngam na natangi kombo te. Comprendre kaka to biso tokangi mikolo, tozalaka baparole na ndenge ya bonzambe. Makambo mosusu awa okita biso. Natangi komba motu te, nalobi ke alobi bien. Ah, mabe nalobi, nabi ke no Melek alobi bien, atalisi bato koma makambo foki. Twana besoin boye, soki moto abotoli mwasi oyo alanda alanda oka nsima nsima boye nde twana besoin baintervention boye. Après voilà, Elizabeth, mpo nanga soki okatela live yango, okata.